Donc naoloba ke société Les Fils Project Management eza na baactivité ebele eza na kati. C'est ça, yango mosala oyo napesa bana mingi awa na niveau ya Dubai, basalela yango. En plus, ezaka bacongolais te, baza, toza na baétranger oyo bazosala, même les Arabes mosusu basalaka pa na biso, mais la plupart tongo ozwa bana mboka. Bana mboka ebele baza oyo baosala eloko te, koencadre bango ndenge nazwa na tia na restaurant. Mosusu nalongola bango Congo, baye kotravaille awa. Mosusu tozwa bango, akebaki esala mosala moko ezanga ntina, kocadre bango, mosala ezala malamu. Activité toza nango mingi susu oyo tomoni na présente bino eza car wash mobile, eza permettre bajeune oyo baza baosala mosala, baza capable ya kofuta ndako, capable ya kosomba motuka na ye, il est capable atinda mwa mbongo ya moke ekendaka na Congo mpona kosunga bafamille na ye. Le même projet na présentaki yango mpa mokonzi ya mboka, mpo baconseiller na ye mpe. Eza projet moko toza na yango na Congo chez nous, oyo tozo engagé plus de na surtout na ville ya Kinshasa, plus de 25 000 jeunes. Pourquoi 25 000 jeunes? Boyebi ke Congo bajeune bazali abandonné, baza na mosala kosala te. Yango tomona kuluna, kibanditisme partout na ville ya Kinshasa, bato baopema soki. Yango projet oyo toye nango mpona kosoutenir mokonzi ya mboka. E mokonzi ya mboka mpena aparraine projet, parce que so bajeune bazwi mosala, ezala esengo mingi, kibanditisme aneke esila, kikuluna aneke osila. Merci na kopesa na IGF Gila Lingeti d'abord expérimentaki mosala na biso oyo abengisaki biso tokende na, na bureau. On a fait des travail, bato nde bazalaki satisfait. Mais kola président Fatshi aye na makambo ya gratuité ya enseignement et permettre biso toye na balo totekeli gouvernement, et gouvernement ebi ndenge na kokabla, et nous sommes capables de fournir même république mobimba. Chose promise, mesdames, messieurs, je vous ai promis à l'introduction de cette émission que je vais devoir recevoir un fils de notre pays, celui qui fait aussi la fierté des Congolais ici à Dubaï. Il s'agit de monsieur le fils Peto. Nous allons parler plus en la langue vernaculaire pour la meilleure compréhension, parce que le Kinois aime ça, le Congolais aime ça, et puis surtout dans na beto ke na kolanda beto na Boma na Mwanda, parce que beto na beto ke na Canal Plus. Fils Peto, boni? Malamu mingi. Bato ebele bazwi libaku ya kotala lisu lelo. Toyoka kala le fils Peto, le fils Peto, mais lelo level mati. Mama oyo atekaka makala na Kisensu to mama oyo naketekisaka makala to ndembi na Boma abosana yo. Moi, un petit rappel, fils Peto azali na, le fils Peto azali nani, mpona mwa rappel moke? Bon, ndongo toloba, nkombo na nga le fils Peto Diakenda. Nazali moko ya bato mingi bayebi nga na nkombo ya wana. Ntango na banda obeta bale, mingi bayebi nga na nkombo ya Masudi. Tobotami na famille ya 5 personnes, je suis quatrième de la famille. Toévoluaki nde bato bakoki koévolue, mais na vie moko oyo ezali ke pas vie moko stable, ezali vie moko vraiment une classe moyenne oyo eza permettre, bandi kopermettre te na baparent bazwa mpena charge ya bato nyonso. Budget grand, nga nasalaki effort ya kobimisa motu na ndenge ya famille oyo. Natangaki bakelasi na nga ndenge esengeli kotanga. Napesi Nzambe, asalaki grâce, natangaki baekole moko ezali ya bien. Natangi na IPG, Institut professionnel de la Gombe. Nasilisi humanité na nga, nazwi diplôme ya l'électricité générale. En plus nakesala management oyo na Jean Bosco, oyo nasilisaki, naza na licence na niveau ya kuna. Alors parcours na ngai yango wana oyo ezali ya kelasi. Mosusu ezalaki ntango nalongwaki wana, nakendaki, nabandi kotravaille, nake Matadi. Na Matadi nakoma kotravaille, napasaki batemps moko difficile na Matadi. Il s'agit que kokende kotumba babiloko na baniveau ya village, kokende koteka na Kinshasa, c'était pas facile. En plus, à un moment donné, na 2006, ntango kamba CNICI, à l'époque c'était CI, bazwaki nga comme opérateur de saisie. On a travaillé à l'époque wana. Ntango nasilisi, nacréé groupe moko ezalaki ko nakota na monde politique, nacréé groupe moko des actions de Léonard Fukanzola. Yango nde moto esalaki ke bato bando koyeba nga na monde politique. Na travaille na bagouverneur ebele na Congo Central, na travaille na défunt Fukaonzola mpe na Tasadi Tumba, en plus na gouverneur Mbachi oyo mpena na évolue nde makasi vraiment. Bato nyonso bayebaki mpena koévolue mpena nake liboso, c'était le défunt gouverneur Mbadu, Jacques Mbadu. Bamoyen, c'est ça parcours. Okomi Dubai ndenge nini? Mpo masolo efongwami na niveau moko ya kosakana te. Kombo ekomi otangama na Dubai lokola nguba. Opesi bacongolais misala, opesi na baétranger misala. Ebandaki ndenge nini kowuta na RDC, otraverse bamikili ya Poto, oyini kos'installer na Dubai mpe masolo efongwami? Siko tofongola mitsopo na yo na matali baactivité na Dubai. Na Dubai awa, lero okomi, obandi kosala ndenge nini mpe ofongoli baactivité nini, badépartement nini oyo bacongolais mosusu bazwa matière mpe na bandeko mosusu batala biso na libanda mboka? Bon, avant kokóma na Dubai, faut ma parcours ezala parce que na mboka déjà pa na biso na Congo, nazalaki na basociété ebele oyo bato bayebi, oyo eza PXC limité, oyo ezalaki na baactivité ebele. Toza na hôtel, tozalaki na baappartement ya location, e tozalaki na car wash ezalaki ya monene, e baactivité ezalaki mo ebele, mwa barestaurant ezalaki ebele. Kolongwa na mboka ya Kisasa, famille eza installé na Paris, eza na Paris. Mwa baactivité eza ebele na Afrique du Sud, na Canada, na France, en plus awa na Dubai. Na Dubai ezalaki, nazalaki de passage, nando okende Canada. Frontière ya Canada ezalaki ya kokangama. Alors c'était prévu naleka na Dubai, navanda pendant quelques jours pour que frontière so efongwami, nakende Canada. Et dès que nakomi na Dubai, nazali na besoin kolia cuisine congolaise. J'ai une amie amemaki nga na restaurant moko songolo. Tokomaki kuna, mais façon namona service na bino aza quand même na baclient, pourquoi service eza vraiment boye? Pourquoi pas bokoki koorganiser yango? Oh non, ici à Dubaï, c'est toujours comme ça. Non, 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 bolukelanga place mpona asala restaurant awa. So voilà. Bon. Osala restaurant awa, bolukelanga place. Bamona yango, bavanti yo ozokee Canada awa, osala ndenge abi. Non, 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 pour installer un restaurant. Tu vois, quand oza visionnaire, partout ozotambola, et se permettre yo tala lolenge na pays wana, na capitale, baza kofonctionner. Tondo ya nando ya nanga Dubai kosomba biloko nanga koleka, mais ntango na ye navandi mwa moke na bi, non, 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 activité so na meki koinstalle yango awa, restaurant oyo, ça va bien marcher par rapport so naki installe yango na Canada. Et navandi, balukeli nga place. Aventure ebanda ebongo, bamona installer restaurant, restaurant démarré, c'est ça. Ntango tokomi na Dubai, biso toaccompagne chef de l'État na cadre ya Expo Dubai 2020. Tomonaki yo oexpose mpe babiloko. Omonaki mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka asepe na baactivité na bino. Betela biso no liso, parce que namoni babiloko mosusu, bilamba osali, namoni makambo ebele efungami fungami oyo congolais faut azwa matière, ayeba eloko nini oyo yo oza kosala na intérêt ya mboka. Bon, d'abord na niveau ya ntango président de la République ayaki awa na Dubai, nga nazali moko oyo nazalaki représentant na niveau ya nando présenter baintérêt mingi ya ministère ya Commerce extérieur. En plus, ngai mu na imprimaki société oyo ya ngai, parce que awa na Dubai naza na deux sociétés: naza na restaurant, en plus naza na Lefis Project Management, en plus Pedel. Alors ntango na niveau ya Pedel, na niveau biso tofournir babiloko nyonso eza baimprime, nyonso eza ba t-shirt, bapolo, baécharpe, baimpice nyonso wana, eza société na ngai moto efournisaki yango na niveau ya sport, na niveau ya Dubai. Badrapeau bomonaki oyo ezalaki eutaki Congo te, eza badrapeau ezalaki imprimé à partir ya société na ngai. Bomona même qualité yango wana tosalaki mosala wana. À part ça, na niveau oyo tovandi na ntango président de la République ayaki, amonaki, atali bacongolais nini baza bande koévolue. Bon, surtout je suis parmi des Congolais oyo déjà naza na basociété moko oyo eza bien installé. Yango epermettaki nga na poser marque oyo ya biso oyo ezali ebengami Pedel. Pedel. Pedel ezali yango bomona alati. Tu vois, alati chemise Pedel. Même chef de l'État, bomona chemise ne mpe ya Pedel ezalaki awa. Baministre ya Modero, ministre ya Modero, ministre Guy Loando, ministre Jean Lucien Bussa et Premier ministre ezali parmi tosala bango biloko, tolakisa baéchantillon oyo tosali. PDL ezali griffe moko oyo ye oyo kotombola mboka na biso, surtout eza fierté ya mboka na biso Congo, parce eza congolais, en plus eza un Africain oyo bato nyonso bazolata yango partout. Eza griffe moko, lancement yango officiel ezalaki mpo toprésenter le même jour expo. En plus, le 15 mai oyo ezalaki, tokofungola boutique nango ya monene oyo eza baétranger nyonso bakoya bamona. Surtout tokoinvite bino, bozala wana, bomona ndenge nini makambo yango elekana, ndenge kezalela. Eza mpena toomema ngo na niveau moko ya world, niveau moko ya likolo, bato bamona que nous les Congolais, nous sommes capables ya kosala biloko moko ya minene. Na expo wana, tozali sur occasion ya koprésenter na compte ya société Le Fils Project Management, ezali système ya seau électrique. Je sais pas si je peux vous montrer ça. Oui. Ouais. Ezali seau électrique mpona car wash. Pesa nokama. Voilà. Ntango naoloba que société Le Fils Project Management eza na baactivité ebele, eza na kati oyo eza seau électrique. Awa na niveau ya Dubai, naza na société ya car wash oyo tosokolaka bamituka, mais awa na Dubai toza na système tobenga yango car wash mobile. Cela veut dire obengi, baye pando na ndako, baye kosokola. En plus, tous les malls oyo eza na Dubai baza na bacar wash na bango na se. Baimmeuble nyonso bomonaka ya baza na bacar wash na bango. Boke bonégocie, bakozala ata so na 200 appartement, bonégocie na bato wana. Bato nyonso baza ke bakendaka libanda na bastation car wash, ozosalela bango na baparking na bango, tu vois, osala na parking soki badéplace yango wana. Niveau technologie toza nango oyo bato nyonso batravaille nango, yango car wash oyo eza esalaka na courant te. Bon, tu peux travailler ça na courant, mais oyo esala na partie ya allume cigare. Tu vois, allume cigare, ozwi, okotisi yango na motuka, eza permettre courant ezala, ezala te, otravaille malamu. Awa ezali 10 litres. Na 10 litres okosokola même deux véhicules. Alors ntongo ozali ozopompe, ozosala motuka na yo très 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 bien, malamu. En plus eza na babrosse nango, baéquipement nango. Oyo ezali pistolet mpona kotia produit. Moto azosola motuka eza te ndenge na Congo tomonaka moto azwi savon Le Coq, azwi clean, atie, azosola motuka. D'abord ebomaka couleur. Babiloko baosalela yango, couleur omona te, couleur ebandi koboma, tandis que baproduit tosala yango permettre couleur no ndenge osombelaki yango egarder les mêmes couleurs, bagratinure ezala te. C'est ça, yango mosala oyo napesa bana mingi awa na niveau ya Dubai, basalela yango. En plus ezaka bacongolais te, baza, toza na baétranger oyo bazosala, même les Arabes mosusu basalaka mpa na biso. Mais la plupart tongo ozwa bana mboka, bana mboka ebele baza oyo baosala eloko te, koencadre bango ndenge nazwa na tia na restaurant. Mosusu nalongola bango Congo, baye kotravaille awa. Mosusu tozwa bango, akebaki esala mosala moko ezanga ntina, koencadre bango, mosala ezala malamu. Activité toza nango mingi susu oyo tomoni na présente bino eza car wash mobile. Eza permettre bajeune oyo baza baosala mosala, baza capable ya kofuta ndako, capable ya kosomba motuka na ye, il est capable atinda mwa mbongo ya moke ekendaka na Congo mpona kosunga bafamille na ye. Le même projet na présentaki yango mpa mokonzi ya mboka, mpo baconseiller na ye mpe. Eza projet moko toza na yango na Congo chez nous, oyo tozo engagé plus de na surtout na ville ya Kinshasa, plus de 25 000 jeunes. Pourquoi 25 000 jeunes? Boyebi que Congo bajeune bazali abandonné, baza na mosala ya kosala te. Yango tomona kuluna, kibanditisme partout na ville ya Kinshasa, bato baopema so te. À l'époque, ntango mosusu tozalaki na ntango totanga bakelasi, tomona makambo wana te. Mais faut to interroger pourquoi bajeune wana bazosala bongo. Baza na baoccupation te, eloko ya kosala eza te. Na ntongo alamuki, adefili papa mama moko boye na pokwa, mama ye akimi. Aza incapable ya kofuta même 500 francs alipa. Alors bajeune wana, mpo bakóma utile, sont les mêmes jeunes, période ya bacampagne, bango basalaka désordre mingi, parce que n'oublie pas que nga nazalaki candidat, tomoni makambo nini elekanaki na na bacampagne. E bajeune wana baza abandonné. Bajeune wana tozwa bango, toforme bango déjà na basociété oyo eza deya na Congo, oyo déjà fonctionnaki, oyo nazwa déjà quelques personnes, toforme bango. Lelo bazali capable par jour basalaka ata 50 $. Et na 50 $ azosala par jour, so omultiplie yango fois 30, dans le calcul mpe combien? Aleki même na moto azosala na babanke, aleki même, aza capable afutela ndako, alesa libota na ye, atangisa bana. Yango projet oyo toye nango mpona kosoutenir mokonzi ya mboka. E mokonzi ya mboka mpena aparraine projet, parce que so bajeune bazwi mosala, ezala esengo mingi. Kibanditisme wana ekesila, kikuluna wana ekosila. Mais suite nango ezalaki ndenge nini? Suite nango nini? Mokonzi ya mboka alaka moni yango, parce que projet ezali susu, babiloko ezonga su na Kinshasa? Non, projet ndenge eza boye, ezekende na komema bino na dépôt, botala. Toza d'ailleurs plus de 500 machines oyo eza déjà awa, oyo ezekende déjà Congo. Bomona déjà eza awa, oyo ezekende Congo mpona kopesa bajeune mosala. Ça veut dire bato baza surtout mingi na obeta ba ct na baparti politique na biso. Il y a des jeunes bautilisaka bango kaka soki baza na bamarche, baza na meeting, babengisi bango. E bajeune wana babénéficiaka eloko te. Ntango bakokomba bakonommer bango na poste moko, bajeune wana bakozala te, bakozala bamembre de famille na bango batie tie na baposte. Mais bajeune nyonso, l'occasion, yo oza président parti politique, oko recruter 200 jeunes na parti no, même 1000 jeunes, ozwi bango, opesi bango mosala, toye toforme bango. So oyo na formation na baproduit, tout eza na valeur ya 150 $. Maintenant, soki opesi yango jeune, ndenge par rapport na osala na société na nga, napesi bato oyo bayebi, toyoki, toforme bango, topesi ye, par jour azozongisa kaka rien que 3 $. Soki asali 50 $, eza ye nous par jour azongisa so 3 $. Soki ozwi 3 $, multiplier yango fois 50, eyepesa 150 $. Ça veut dire que machine etikali ya ye. Un jour akobakisa su mosusu, abandi osala mosala. Eza façon koaider bajeune bakende liboso. Mais parce que c'est aussi l'occasion de profiter pour nous recevoir na gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka, azolanda o babiloko kopesa bajeune misala, société kosigner mpe partenariat na ville ya Kinshasa mpona kofournir. D'abord na d'abord, donc kato maloba te, d'abord façon basokola mituka na Congo ezalaka te. Biso toza na expérience oyo tozomona moto aosoka mutuka na katini ya akati bidon ya 25 litre jaune. Batekelaazosokola mutuka, d'abord azobonga mutuka, mai wana d'abord eza na saleté. D'abord so oyo eza filtré, oyo nyonso eza sable, ezofiltre yango awa, ekelekana te. Eza permettre basala mutuka no na bacondition malamu. Faut m'excuser par rapport jour mosusu nakendaka, en tout cas bo excuse nga, baautorité esalanga regret mingi. Nakenda na présidence de la République, nazomona bazosokola bamituka oyo ya présidence na bakatini wana ya bajaune wana. C'est pas normal. So bapaya baye baotuna: Mais qu'est-ce qui se passe na Congo? Mais on a tout moyen yango, toye nango, ekopermettre même na niveau baentreprise. Merci na opesa na IGF, nani? Oh, Gila Lingeti. D'abord expérimentaki mosala na biso oyo, abengisaki biso, tokende na, na bureau, on a fait des travail, bato no bazalaki satisfait, même na Pullman, Ogefrem, Kempinski, bon. Rotana, babengisa biso batala comment machine eze fonctionner. Parce que awa na bahotel ya minene toza na bacontrat. Ça veut dire que soki client no VIP aye, motuka ekomi saleté, bake babengi, babengi, ekiti na parking, basokoli yango et en plus bafacture yango na facture na ye. Par exemple, babi ke mutuka no nde basala yango boye, 50 $. Suka na boule. Alors biso tosinaka contrat na hôtel. Hôtel azopesa biso mbongo par mois, ye azofacture babiloko wana yango. Le même programme naza na yango, namemi yango na Congo. Cela veut dire kopesa so bato mosusu mosala. Na mituka hôtel de ville, mituka présidence, mituka bahotel, bahotel de fleuve, barotana, bahotel nyonso wana, toyoki suka na cop. Voilà. Bakongo bazwa misala. Bato bakozwa misala. Eza question mitu ya bato efonctionne. Eza kaka te bato nyonso mpo bakende na politique. Ça veut dire bajeune mosusu baya, bando osala mosala na ye, moala na mamba politique eza te. Lelo plus de 85 % ya population ya Congo bakoma kolanda politique. Mais à l'époque, biso mama toyebaki yango te, kolanda yango etali yo te. Mais tout le monde abiki mbongo eza na politique. Mais so bajeune oyo bazwi mosala, baokipe makambo na bino te, c'est ça. Merci beaucoup, mwana mboka. Kita dans cantine na se, otosola sikoyo. C'est ça les trucs, hein. Ouais, tu vois, donc, tu vois l'image. Oui. Voilà. Toujours ministère chef de l'État sous le patronage. Voilà, parce que- Fatshi kaka na makambo na privé kaka Fatshi. Non, babi, toute l'autorité vient de Dieu. Biso tozali moko oyo tolingi tosoutenir, ça veut dire toye te po to koflatter. Ça veut dire que toye na ye na appui oyo yanga. Moi-même, j'ai 500 so nazwa nango. So bakonzi ya mboka bamoni ke projet eza malamu mpona kocadrer bajeune. To tolobela yango. Voilà, tokoforme bajeune wana, tokoyebisa bango ndenge basalaka mosala wana. Après, ezaka bakolakisa bango te ndenge basoka motuka, tokolakisa ndenge na kosala marketing na yo moko, ndenge koaborder baclient na veni na bino. Ozala na combien bato bazala, combien mituka bazala 30, comment koaborder baclient, koyo signer contrat na motu moko. Voilà, nga chaque ntongo na ndo osokola motuka no, nofuta nga par mois. Suka na boule. Tu sais comment ozwa so aza na 10 clients, so aza na 10 clients na avenue na ye, cela veut dire cope na ye esili kaka na avenue na ye, akobima libanda te. Merci beaucoup, bana mboka. Botali mpe bozomona, bomoni mpe boyoki, bakongolo ya boye nde tolingi na mboka. Soki bato lokola le fils Peto bazalaki ata 4 5 na mboka, solution enge ezwama, bakongolo bango bazwa misala, bajeune. Mais mwana mboka le fils Peto, sikoyo makambo etali griffe, sikoyo forme tokozwa yango wapi? Po yo mpe bomoni kuna olati yango boye, taille kitoko. Fatshi azwi, ekoma biso petit peuple po somba coma oyo ekoma susu talo. Non, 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 toza bacatégorie, tosalaki yango. Nasali politique moko, tu vois, par exemple politique ya Zara, bakokokende kozwa bato baza na moyenne ya se, classe moyenne, bakozwa yango mpe na oyo ya qualité na bango, oyo mpe na niveau ya likolo bakozwa yango mpe na qualité na bango. Ça veut dire, pour le moment tozoteka yango na vente en ligne, sur commande oyo bato bazopesa yango, mais prochainement nde tozokende, tozosala yango vraiment ezala Le 15 mai tobandi yango pepepena. Bato nyonso partout bomona, bomona daya baimage, bato mosusu na Canada, États-Unis, Paris, bazolatalata déjà yango, biloko yango. Lichi nanga mpe nazwaka ya lichi moko, totalaka déjà. Ah, ah, tu vois, par exemple oyo déjà chanson tosalaki, le premier citoyen. Hein? Il y a président. Okomi na Fatshi mbala moko. Voilà, oyo eza déjà ya mona azali mbala moko. Ya chef de l'État, ba échantillon tosalaki bato nyonso. En plus déjà susu na ba Lacoste. Ba Lacoste yango oyo. Fungola mpena, bana mboka. En plus Lacoste oyo ezali marque signée comme moi je suis chrétien, kobosana te. Lelo babilamba mi ekomona, tomona asali griffe, akoma 666, bato bakobomba na identité na bango te. Et pourquoi nous, nous sommes des chrétiens, tobomba identité na biso? Na marque ya PDL toza na elamba oyo tokomi, tosali ya Jésus Christ, PDL Jésus Christ. Ça veut dire, nous les chrétiens, on pour défendre oyo ya biso, oyo PDL asali. Ndeke wana otie wani? Eza pigeon. Pigeon eza deya signe moko ya malamu, obosana te to baobaptize Jean Baptiste pigeon. Logo wana sikoyo, logo wana? Logo eza logo ya PDL. Ça, c'est PDL elakisi nini? PDL, c'est Peto Diankenda le fils. Voilà, ntango omona Gucci, Gucci eza komba motu, Louis Vuitton eza komba motu, voilà, nozomona mpe PDL. Voilà. Le fils Peto mpe komi collègue ya baGucci. Tobundana. Na solo. Voilà, voilà. Namoni mpe, namoni bachapeau. Non, bachapeau ezali, toza na projet ya ntango tolobi scolarité, gratuité enseignement, président de la République asalaki, mais tomoni c'est bien bon, bana baotanga classe ofele, baokende gratuit, mais yala bana mosusu bilamba kolata eza te, aokende classe, chemise epasuka, moyen baparent basomba ata chemise eza te. C'est pour cela biso na compte ya PDL toyei kopropose, parce que biloko eza oyo tosalaka yango déjà na niveau ya oyo tozofournir bato mosusu na niveau ya Afrique du Sud, même na niveau oyo tofournissaka bango bauniforme, baécole nabi. Pourquoi pas nasala yango na mboka na nga moko oyo ezaki chef d'État alobi gratuité enseignement, mais tomema mpe toya na bafourniture oyo ekopermettre ke bana bakendaka classe, balata batenue ya kitoko, ezala te muna muna tenue na ye, mais école nyonso ya leta ezala na batenue moko, tu vois. Soki omoni tosali chemise avec signe ya mboka ezali wana, oyo ezali perméable, même mbula ezobeta, mwana mwa apola eza te, alati perméable na ye très bien. En plus, quoi encore? Je crois ba pantalon nango eza tout complet. Oyo ezali ntango bana bake esala sport, na toujours ya sport, baza na tenue na bango complet, eza na culotte nango complet, cravate mpe ezali. Ça veut déjà projet mpona kosoutenir nini, gratuité enseignement. En plus bana bazalaka propre ti baokende kelasi. En plus tozoteka yango na prix moko ezala ya mokie, mpo parent nyonso aza na capa, aza na possibilité ya kosomba yango, mpo bana bazala propre, bakende na kelasi. Mpona otekelaka l'État congolais te, neti ministère ya epesi, opesi bango mbala moko, ekoti na contre budget ya mboka, kaboli na baekole ya l'État par exemple? Non, ezali projet mpe toza nango, tokokomela déjà, si déjà tokomelaki ministère déjà, mais eza projet moko nalingi. Tu sais comment mboka na biso fonctionnaka. Tolingi na ye mo président de la République aparrainer biloko ya boye, parce que eza na bato ebele bazobebisa baaction oyo ye azokokoa mene. Eza biloko ya boso toye nango. Kobosana te, depuis 1970, l'État congolais akabolaka bauniforme gratuit. 1970 jusqu'à présent, l'État congolais na asala yango te. Lokola président Fatshi aye na makambo ya gratuité ya enseignement et permettre biso toye na balo, totekeli gouvernement et gouvernement ebi ndenge na kokabla et nous sommes capables de fournir même république mobimba. Mais est ce que contact eza nango bien? To tosola mona na Fatshi Béton sikoyo, po ekomaka boye, mama bien ezosala boye, ekomi non, conseiller boye azosenga pourcentage, non, le fils mpe tonga nazwa 10 30, l'heure yango déjà tosola mokonzi mbala moko, po chef alandaka biso. Non, jusqu'à présent eza na motu moko te oyo asengi quelque chose na projet, mpo eza projet eza ya seka oyo toza nango. Biso moko tokokende yango direct epai ya président de la République. Biso toza na bacontact epermettre. Commissionnaire aza te. Déjà amonaki ntango ayaki ya déjà oyo eza bato baseplaki. Soki conseiller okota ya na esprit mwa malamu mpona kosunga président ya mboka, aya te ke ote eloko eza 1 dollar, oyo bakisilanga 1 dollar wana. Soki moto asali eloko wana directement, na kodénonce yango na batélévision. Toza na besoin tosunga biso. Totangi na basouffrance, totangi na pasi. Okende classe, chemise eza kopasuka, ekilo te eza kotoboka. Alors Nzambe lelo apesi biso possibilité moko, tokomema un plus. Ça veut dire que bana na biso faut balata malamu. Nde tozomona awa, mwana nyonso alataka elamba ya bien, azokende classe malamu. E biso mpe na Congo, nous sommes capables ya kosala yango. Alors pourquoi pas ke na mayele toza nango, na mwa moke toza nango, tomema yango na mboka na biso. Le fils mpe bakocontacte ndenge nini na makambo nyonso olobi? Elengi émission opesi, émission elengi, émission moko éducative, émission moko moto nyonso ase retrouve. Bakocontacte yo nyo ndenge, to bureau na yo, to bapartenaire ebele babakisama mpona makambo oyo epesa so makambo mosusu? Bon, d'abord de numéro na kopesa bino, bokotia yango déjà wana. Numéro, email na kopesa yo. Bureau mpe eza na niveau ya Kine. Ozwa bamoto wana, baadresse to kopesa. Alors soki moto aza na besoin kocontacte biso, il peut passer directement pa na yo. Yoyebi ndenge nini kozwa biso. En plus, bato nyonso baolanda nga oyo, surtout na niveau ya Congo, bato mingi bayebi koma tozali na niveau ya Dubai. Bureau eza na Dubai, toza na Afrique du Sud na Sandton et toza mpe na Paris na niveau ya Château Rouge. Cela veut dire mutu nyonso aza na contact na biso, on est prêt ya kokutana na bango, surtout mpona eloko oyo. Tu sais que toza bafondation ebele na Congo. Bafondation eza ebele. Toza même fondation ya mama mpe ya première dame, il peut prendre ça mpona Fondation soutenir bamama nyonso. Fondation Tshilombo mpe esalami, fondation Tshilombo mpe. Bakokota makambo. Fondation eza ebele na Congo. Fondation Widal ya honorable ya Gilwando. Gilwando. Bafondation eza ebele na Congo, ekopermettre ke biso na compte na biso tokozwa boye lobo topesa boye. Mais eza eloko moko, soki na gouvernement azwi yango, eza esengo mingi. Ane tobanda 2022 2023, bana nyonso bakende na bopeto, balata propre, ezala fierté ya Congo. Merci beaucoup. Sikoyo, le fils Poto, toswana no sikoyo na nyonso mpena osali, okima na Congo, ozonga no awa, osala baaffaire no, bana Bumbu otika moko boye? Non, bana Bumbu, bana Bumbu natiki bango te. Soki nayebi natiki bango, eza lokuta, parce que mois passé, je crois, nauti inauguré pont oyo erelier Bumbu na Selembao et pont wana ezali ya 15 mètres. Ça veut dire que oyo tokoganye awa, tozobosana mboka na biso te. Depuis mokili na biso ebanda, depuis commune ya Bumbu, commune ya Bumbu, commune ya Ngiringiri esalama, moye balekana na sayo wana ezalaka te na yasa. E na makasi oyo Nzambe apesa biso, mwa moke tozwaki, totongi pont oyo ezopermettre ke bapopulation balekana. Eza kaka population, eza bapasserelle te, eza pont, même remorque elekana wana. Effort personnel. Sport personnel, même 0 franc ya même 1 dollar ya moto moko nazwaki te. Et puis eza ya 15 mètres, bomona baimage. Eza pont moko bo même temps mosusu, côté mosusu gouvernement asala yango te. Voilà. Mais ce que le fils pétrolière yango déjà, toyeba kozala parti politique nini, okota wapi, po tobetaka de machine, mpo ebele balingi bayola so Bumbu 2023 okotya libaya susu, tokotya, totikaka na baaffaire oyo. Non, ce qui est vrai, pour le moment, mamba politique eza nanu, totala yango nanu. Mais otiki gal. Totala yango nanu, tokotala yango. Cela veut dire, moni eloko tobomba mboka na biso, bato nyonso miso na bango regarde ekomi kaka na politique. Eza na mambo ebele eza na mboka na biso ya kosala. Ça veut dire politique, banso baokenda yango mpo azwa quelque chose na politique. Mais biso so toya na politique, eza mpona kozwa quelque chose te. Oyo ya moke daya toza nango, toyebi kofonctionner. Ça veut dire mposa na biso ezali ke vie sociale ya Bacongolais ezala malamu e bapeuple wana bazwa misala, banda kosala. Soki bazosala na kosala effort campagne te, baozwa nga, batomboli nga na ndako, bake bateki ngai, batie nga. Ça veut dire ke oyo ya liboso eza motuya: population alata bien, population alia bien, population azwa mosala. E yango wana tozali kosala, c'est ça. Mwana mboka, tomonaki olere mona kuzu na ministre Modero Nsimba, ministre ya tourisme. Betela biso masolo ya péage ya Mwanda, masolo ya plage, masolo mwa masolo moko bebetamaki, makambo ya plage manini, obetaki mwa masolo mo na ccc. Mais nalingi obimisa wana mpoasa motu tu soko motu to ayoka, parce que yo eza grand bouliste, babule yaka kaka, babule yaka yaka yaka. Non, na niveau ya Mwanda, tu sais que nous sommes le seul pays au monde où toza na océan, mais non exploité, eza exploité te. C'est vraiment abandonné. Dieu m'a fait grâce, natamboli na bamboka mikili ebele. Soki oki place baplage ezali, tu vois que omona mpenza baactivité ezofonctionne. Bon. Mais Mwanda, okende place ya plage, okonstate kwa matanga moko ezali place wana. Bon. Érosion moko esama, il y a rien, c'est abandonné. Bon. C'est pour cela, ntango namoni ministre apesaki projet, amonaki nakenda, natalaki ye, bakende kotala na bikoma, qu'est ce que je peux faire na komema un plus na niveau ya Mwanda? Et nazwaki projet moko, namonisaki, je sais pas soki naza na badocument yango awa, je crois j'ai ça. Na élaboraki dossier ya projet moko awa na niveau ya Kolakisa Vincent. Projet moko ya kotonga na niveau ya Mwanda, na plage, tosala au restaurant, restaurant oyo eza mpona 100 personnes na kati wana. Eza restaurant rien que pour 100 personnes et terrasse na wana libanda pour 300 personnes. En plus, une piscine oyo eza ya 100 sur 100. Alors la piscine wana na kati wana, na kati na plage, ça veut dire tozosala Mwanda ekoma ville moko vraiment touristique. Bato bayaka e bapaya bayaka, nauti outa na Dar Salam, nauti na Zanzibar. Faut voir, rien que de blanc bazoya mpo bakotala kaka esika nde bakoba ezali na kati ya île, batambolaka na mai e barestaurant eza pembeni, eza ekotisaka mbongo. Cela veut dire mama na so atekaka mwa malala na ye na minute wana, ntango bato baosilisa kobima na restaurant, ateki malala na ye, ateki ndembe na ye. En plus, kobosana te, Mwanda eza esika bacrevette eza, bacapitaine eza, basole eza, bamama na basalaka pêche bakoteka. Ça veut dire pour créer nde baactivité. En plus, ngai nazosenga epai ya ministre ya affaire foncière na Mwanda wana, bato mingi bazwa baterrain, basala yango eloko te pembeni, au bord de l'océan. Bon. Au bord de l'océan eza, bapesaka bato baza na possibilité batonga baimmeuble, batonga bahotel. Bon. Batorisa bayaka na biso, mona moto aclôture eloko eza te. Bon. Alors Mwanda eza epola nango pour rien. Baluka bato baza na bamoyen, baza na bapossibilité. Biso awa bato baluka batonga na bakotonga na Congo, mais baterrain wana mosala nango nini? Batala, batala babiloko wana, bapesa bato baza na bamoyen. Plage ya Mwanda oyo, bato bakosepela. Même moto auti Dubai ya osepela, amonake comme si aza na Dubai. Merci, mwana mboka, le fils Peto. Mais yesa biso nano wana gwa. Gwalanga eza Nzambe. Tosola mwasi na loketo ya te. Gwalanga eza Nzambe. Niveau ya bastratégie, niveau ya level oyo, fozalaka na gwa oyo. Non, non, gwa eza Nzambe. Ya solo wana. Ouais. Si tu crois, tu verras les œuvres de l'Éternel, hein. Merci. Faut croire beaucoup. Toujours. Merci beaucoup. Ouais. Tozoshite na biso, oza ne Congo, na province ya Congo Central. Mwa mbilinga mbilinga eyali na province ya Congo Central, ekoti mwa mbilinga mbilinga sur le plan politique. Okotanga toujours na mamba Te. Politique. Na koti na problème, oza na politique même, oza omoni le fils Peto, oza na makila ya baaffaire, mais oza na nzoto ya politique na makila na yo. Oza homme d'affaires, mais bonzoto na yo omibinda na politique. Tokorate yango te. Bampangi ya Congo Central ke na kolanda yango, vraiment politique ya Congo Central vraiment okoma vraiment ya kofokasana vraiment. Mo message na bampangi nange ya Congo Central. Bon, kobosa, nasalaka émission moko na Lumba Bao. Nazalaka moko oyo nazalaka point focal ya défunt gouverneur Mbado. Bato bayebi, bayebi. Nayebi. Bato yo po oyebi. Ouais. Ça veut dire presque Si 100 projets esalama na Congo central, 75 projets eza mayele oyo Nzambe apesa ye nga na moto. So bomoni bureau wana batongi wana, place gouverneur atravaka, chez moi. So omoni stade anti, tokomisa yango, tokomisa yango na 75 ya batravaux. Chez moi, naobeta tolo te, mais bato bayebi, bakoyebisa bino. Montagne financier, makambo tout chez moi. Boulevard, boulevard batonga ya Kabila na Mwanda, po mamba payaki, bafongola banzela, tout banégociation, tout yanga nasala yango. Alors faut poza na ye gouverneur aza manager, bacollaborateur ni bazala mpe bamanager. Alors faut yo oza collaborateur ya chef pour raisonner na place ya chef. Ça veut dire Mbado azalaki, soki avandi, azobeta eloko, osanga gouverneur dossier bongamu nasala dossier bosi na biso, naokaliki, tokosala bo, tokosala bo, ndenge tokosala yango. Voilà, voilà, yango omoni ke misala esalamaki na Congo central, esalamaki ebele. Malheureusement bato batikalaki na nsima na ye, baboye koyoka. Yango omona so baboye koyoka. So bayokaki, mais basituation nyonso eza te na Congo central. Mwana ba toujours ezala défi. Lelo Nzambe asungi ke oyo naza gouverneur ou bien motu moko abinanga ke yaka koyedenga moke, 2 mois stade wana esili. Oh. Oui, ngambo na créa montage wana, tout le temps bamontage financier, makambo to ya stade wana. Batia libaya ti? Non, non, pour le moment non. Président de la République, nakopesa message par président de la République. Président de la République, kokosa te, moto akosa te na dossier ya stade ya Matadi. Moto abanda dossier ezalaka ntango gouverneur Mbatshi azalaka, babandaka na bagouverneur Nkusu de Nkusu, babandaka projet wana, mais bafinansaka même eloko moko nano te. Ntango gouverneur Mbado aye, ngambo na bi gouverneur Mbado, voilà ce qu'on doit faire pour l'ambassade. Premier paiement esamaka ya 1 million de dollars. Matata Mpono apesi gouverneur, mais bachinois mpo banda mosala balingi esenga montant ya makasi. Si moi nakende onégocier na Rawbank pa directeur Kipolo, Gasho Kipolo, soki otuni akoyebisa awa. Ngai toza na 1 million, mais toza na besoin 5 millions de dollars pour tosala stade wana. Ayi voilà, botikela nga 1 million comme cash collatéral, ngai na opesa bino 5 millions de dollars. Nabengi gouverneur, ngai abi Gasho apesa 5 millions. Comment ça? Benga Gasho, abengi Gasho, abi pe m'a dit ça. Oui, tozwi mbongo, totie 18 millions oyo tozwa na BGF Bank, ngambo na négocie yango. Ça veut dire que mpoza na bato baza bamanager, bakosala. Lelo na osenga chef d'état, stade wana soki esili te, eza mawa mingi mpona biso, mpona dossier stade wana. Na biso bino 2 mois pamba, baconsulte nga, stade wana esili. Tout ça basa eza baventure, montage financier, place mbongo eza, tokozwaka, tosisa stade wana. Tosomba déjà bapelouse ya stade ya Boma. Bon. Pelouse synthétique. Bon. Mbadu si asomba yango, malgré balobela yango te. 20 chaise ya bakiti ya stade ya Boma eza na kati ya stade ya Lumumba. Bon. Tokomanda yango à part ndenge eza. Biso bafungoli baconteneur wana, 10 000 chaise ya stade ya Boma ezali, pelouse ya stade ya Boma ezali. Mais comme biso baza bamanager te, bayeba te ndenge bakobandela baprojet wana, moye bakende nango na suka eza te. Moi mpe tonabeti tolo, 2 mois baconsulte nga, stade wana esili. En plus totini ya Boma. Oh. Je vous dis. Merci beaucoup. Nasi tokomi vraiment na suka. Fils mpe toluki, oningisi bana Boma, oningisi Congo central. Apui kobosana te, biso na Congo central, mpo topansaka na gouverneur Mbado. Azalaki gouverneur moko, mutu moko asakanaki na ye te. Il s'est dit non. Soki aboyi eloko, aboyi. Soki andimi, eza te ministre moko akina kobenga ye, sala boye wana, ye bando olekana te. Tomona ministre intérêt abenge, futa moto, babi na ofuta ye te. Bon. Ça veut dire ya trop ekomi ministre intérêt, so abenga gouverneur moko, akomi olenga ofuta moto wana epa luku biloko wana, ebanda olekana te. Ça veut dire azali gouverneur moko ando travailler pour l'intérêt ya bana Congo. Kobosana te, Boma ndenge koma boyi, Boma ndenge ezalaka lelo, Boma so bazwa makada, bana Boma lelo mpo toujours bapansaka na gouverneur Jacques Mbadu. Alors Nzambe ayebaki ngonga ekokaki, mais baoyo bazalaki nsima na ye baboyaki koyekola, baboyaki koyekola. Bon, soki alandaki. Non, tokopéra très bien, tosolaka très bien. Nga tala, soki otuni ya oyebisa awa, ngambu na mema gouverneur atout, et puis ngambu na mema epa Veledia, ngambu na mema epa Kiwakana, ngambu na mema epa Kindwelo. Mais tuna ye, ngambu nazwi na mwasi nini namemi na biki oyo Veledia. Toki na palais Velelia, namemi pa veki ndoni na ndako ne ya ma campagne, pa veki wakan, toki na bureau, atunanga question moko: bato oyebi bango ndenge nini? Ngai abi non, kozala bien, kobombana nga na manager eza makila. Nayebi komikitisa, nayebi kosolola bien na bato. Yango moni ke ekóma na niveau wana. En tout cas, gouverneur atuna azali na problème te. Liboso badivergence politique ekomaki, ozoloba bakambo bo oyo yando comprendre mpe te. Bato ba entourage na ye, il était mal entouré. Ya solo. Il était mal entouré. Voilà, vous me semble que mal. S'il était bien entouré, moto yango aussi sa stade, même dans 5 mois, ntango akomaki gouverneur, stade wana esili. En plus, ngambo napesa ye badétail, biloko nyonso oyo ezalaki na stade. Ntango mbada akufi, ngai: monsieur le gouverneur, na stade wana toza na 10 000 chaises oyo tozali tosala na stade ya Boma, toza na pelouse synthétique. Soki stade oyo elingi esila, voilà tactique toza nango, tokosisa stade oyo. Mais te, bato baza pembe, baamona kaka ke non, non, peto wana so aye kaka, aye kaka, azalaka bodaboda. Bansusu baoya kosenga oyo nga mpe azala na poste ya peto. Na ti ozala na poste te na gouvernement. Merci beaucoup, mwana mboka fils Pepeto. Gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka azo encourage makasi mpo abengai ngai, ayebisi ngai: tala, bato tolingi na mboka, partenariat nini okosala na ville ya Kinshasa, mpo eza mpe mwana Kinshasa mpe. Donc kobosana te, nga gouverneur Gentiny Ngobila, toyebani très bien. Ntango na baélection tosalaki, na baélection toleka ya 2018, ngambo na bimaki premier na commune ya Bumbu avec 13 800 voix. Parti na ngai ekokisa esei te. Moto ando olanda nga, c'était Pepito Kilala oyo akomi lelo bourgmestre, azalaki na ba 4100 voix. Ndeko akomi ministre Osé, abimi na ba 2900 voix. Ça veut dire parti na ye bakokisa esei UDPS bazwaki. Mais na Bumbu, moto apusana ye pembeni na nga aza te. Ça veut dire que ezalaki mpena lourd. So na ye moto oyo te, nabimaki premier. Concurrent aza te. Même na minute oyo, so nabi kaka na ye, concurrent ozala te. Alors ntango tokenda na niveau ya justice, gouverneur Ngobila ayedaka ngai, abai na nga: Peto, qu'est ce que tu veux ke nasala mpona nga? Non, toza na justice, tokende, mais soki oyo nga, apesanga 5000 $ mpona alandela baprocès na nga ndenge ezalaki. Malheureusement, Congo ndenge esalamaka, esalamaki bongo, mais bato bayebi li na bango ezanga peto. Moko kini bopeto quand même, ozomona ndenge nini boye? Olingi bopeto, olingi assainissement, olingi yango, nazotuna. Non, baidée ya malamu eza tokopesa gouverneur. Lelo soki na wenze Selembao, moto alongola bafulu nyonso oyo bato bama banda oteka chez moi, toyebaki kosala yango. Nkombo nanga d'abord eza peto, place nalingi navanda mpe ezala mpe bopeto. Donc baprojet toza nango, gouverneur akoki kozwa yango. Babato oyo nyonso basokolaka mituka na babalabala, babebisaka, koyeba te soki osokola motuka na bamai ebele, ebomaka mpe macadam. Mais na système toza nango, epermettre même ona mpe bato bopeto te. Toloba même bato bazosokola mituka wana bazala mpe peto, no batelemi même na baparking wana, aza propre, bacombinaison ya bien, azosala motuka na ye eza propre. Eza idée moko nayebi ke gouverneur avai na poto, ayebi ndenge bato bafonctionnaka yango. Soki akoyoka biso, ayeba ndenge na kocontacte biso. Apesi nga mo mpe le naza petit frère, nayebi ndenge na komona ye mpo na projet oyo, mpo Kongo ekende liboso. Mais kini bopeto, ça va quand même? Oui, ça va, ça va. Namonaki ke basombi baengin mosusu mpona kokomisa ville na biso ya Kinshasa bopeto. Baminda mpe okota. Bon, nga natika yango te, mais nazoyoka yango, nazoyoka yango. Mais dans 2 semaines naoza na Kin. Je crois nakomona ye. Mikolo IGF ezoreni makasi. IGF. IGF makasi. Conseil nini opesa bakonzi par rapport ya oyiba mbongo, oyiba mbongo l'État, lutte contre la corruption oyo yo moko olingaka corruption te? Bon, d'abord, mosala inspecteur Gilles azosala eza malamu, eza malamu mpo tocontinue, mpo mboka na biso ekende liboso. Omoni, na bamboka oyo toza nango, eza kaka sérieux. Soki biso mpe totie sérieux, tokokóma mpe neti lokola bango. Alors si esenga kaka basere kaka bapoliticien bongo oyo ayebaki ayibaka, atika makambo wana, comprendre, atika makambo wana, mboka na biso ekende liboso. Tosunga président de la République, projet nyonso aza nango, akokisa yango. Lelo esalaka biso mawa mingi quand baloba basaut de mouton. Tu vois, yo oza na Dubai, omoni basaut de mouton, no? Suka. Wana nayebi te obenga yango nkombo nini. Ça veut dire bato baza na Congo, bato mpo basunga, bato mpo basunga mokonzi ya mboka. Ça veut dire soki oza pembe na chef, eyela ye vrai cop, koyena ye na faux cop te. Koya te na cop moko mpo ose retrouver mboka etika. Lelo moto akofingama eza Fatshi, eza conseil tel te, eza ministre tel te. Yango eloko na kosenga président de la République, azala mpenza na rigueur na bato na ye. Baprojet mosusu, en plus associe bapoliticien te, aza bahomme d'affaires sérieux. Atali homme d'affaires oyo ledi ozalaka sérieux, zwa baaffaire oyo, yo moto osalelanga yango. Kabila asalaka yango ntango atiaka bagouverneur na baprovince, bagouverneur baza bahomme d'affaires. Ça veut dire que bapoliticien bazalaka na makambo na bango moko. Ayebi cope te, cope na eza kaka ke baya kotikelelaka, mais moto asalaka cope ya malamu ayebi kotourner mbongo na ye, akoyeba ndenge nini akomema a po province évolue. So otali na à l'époque Moïse Katumbi afonctionnaka, otali biso na biso na Congo, Jacques Mbada afonctionnaka. Ça veut dire que po oluka batali kuna na Mbujimayi, Ngoi Kasandi, mpo oluka bagouverneur, motu moko déjà ayebi komanipuler mbongo, motu ayimama mbongo ntango banda kofutela ndako ya deux chambres, directement akomi gouverneur, akomi ministre. Non, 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 non. Merci, tokomi na suka. Président Bodis Nsasa, tindelo mbote. Président Bodis wana, vie na ngai, ye aza moto asoutenanga trop ntango nazanga matata. Oyo nakomaka président Bodis yayo, yango oyo aza vie mo malamu. Nzambe apambola ye. Nayebaki aza na DGRKC. DGKC. En tout cas, mayele ezala, bwani ezala kaka na mosala yango. Kebaka IGF, nayebi kosala mosala no malamu. Merci. Tokomi na suka. Vraiment bosepeli, émission eleki elengi makasi. Mwana mboka le fils Peto oyo mpena azali descendant Kimbangu ya solosolo. Tala moto alingi Congo, alingi Afrique, mokonzi ya mboka, garant de la nation, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tala bacollaborateur oyo fo ozala na bango, bango oyo. Nga nafataka motu te, ngai peki nsasa nafataka motu te, natiaka moto poids oyo aza na posa ya développement ya Congo. Le fils Peto, je le confirme avec force et avec agressivité. En tout cas, mokonzi ya mboka, bato ya boye so oza na bango 5, akoaccompagne yo deuxième mandat na yo mpe ata troisième mandat kuta ekóma, mpo ana souci ya peuple congolais. En tout cas, mpo na ngai, tosuki awa. Botali biso na basite internet, botali biso na Pes TV en direct na Canal Plus, monde entier botali biso. Mpona ocontacte mwana mboka le fils Peto to société na ye, bobengi na banimero oyo oyo oza affiché. Aza wana mpona kosunga bacongolais engagé na baétranger na mboka oyo na Dubai. Le fils Peto, est ce que Dubai eza poto? Non, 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 Dubai eza poto te, mais eza mboka moko eza bien développé koleka mai bapays d'Europe. E yo confirmé? Oui, ocompare Dubai te na Paris, ocompare Dubai te na Belgique. Moi d'abord, eza bamboka nyonso natambola yango, bamboka nyonso natambola yango, natamboli partout, mais nayebi ke a eza mboka ya business. Cela veut dire que soki oyebi osala business na mboka oyo, ekemimo liboso. Ah, ya du sérieux, bon, ya du sérieux ici. Ah, magui eza te. So osali magui, ah, yo moko so ozalaka nyoka nyoka, ah, ote okóma mpena boye. Yo na barabe, ça va? On parle bien, on parle bien, on parle bien. Merci beaucoup. Boyeba libanda, bopolémique. Tosilisi na mwana mboka le fils Peto. Tika kimia nkolo ezala na mabota ya bino.